mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya luna Topesi topamboli nzambe na kombo na Yesu tika to komisa na nzambe pona bolingo na ya pesi biso tan leloyo to mona na to zana bino au nom de Jésus topamboli nzambe. Merci Seigneur Dieu le tout puissant. Dieu qui règne Seigneur par ta grandeur, qui règne Seigneur par ta volonté, qui règne Seigneur par toutes choses que vous voulez Seigneur. Nous te supplions au nom de Jésus Seigneur que vous êtes toujours le tout puissant Dieu. Vous êtes le tout puissant capable. Vous êtes le tout-puissant Dieu omnipotent, omniprésent, Alpha l'Oméga, au nom puissant de Jésus. Nous te bénissons aujourd'hui à ce temps de la libération du Congo. Nous te bénissons à ce temps de la libération de l'Afrique pour ce monde entier, Seigneur, par la famille Jida, au nom puissant de Jésus. Seigneur, sois avec tes enfants. Seigneur, nous recevons ta parole. Nous recevons, Seigneur, ton amour. Nous embrassons ton amour parce que vous êtes Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus. Par l'autorité de la croix, l'autorité de la sanctification, j'irai lever au plus haut, supérieur, au nom de Jésus que nous disons Amen, Alléluia. Merci Seigneur. Topombo libino, nan bolingo nan zambé, nazali papa Elinzeza, oyo boyebi, prophète de l'Éternel. Merci mingi, lelo tozana makambo ezali yamawa, pe ezali pe bisengo. Mais ce qui na lobi ezali mawa, ezali parce que banzoto ba vina biso eza menacé tozana kati ya libulu mais libulu wana Seigneur sa alongoli biso na libulu wana siko Seigneur azo fungula biso miso to mona epaito wuti epaito zo kende poto koma na bisengo alors soki ezali mawa parce que nzambe ayoki pe mawa pona yepo asalisa biso poto za la bana na ye po nzambe aponaka Congo depuis la création du monde. Congo ezala noyau ya mukili oyo au nom de Jésus. Congo emonisama central ya mukili oyo na liloba na développement technique financier tout emonisama ezali kolo ya nyoso me ba devia ki biso liloba oyo ba devia ki biso race oyo ba devia ki biso bolingo ya nzambe po batu wana ba yaki comme ba vigneron ba yaki oyo nzamba tie bango bazala lokola ba sentinelle me bango ba bebisi mukili oyo Yesu alobi na ngai mindele nde ba bebisi mukili oyo mayele na bango sesuki alo na longoli pouvoir o ezalaki na bango na transmettre ango na Afrique au nom de Jésus. Yesu alobi Israël oyo bango ba yibaki oyo bango ba régné ba komi ba milliardaire ba régné nango. Mais barrenye na ngona ko boma batu barrenye na ngona ko captivité batu barrenye na ngona ko nyokola batu baza ko nyokola même ban kolo esika ban kolo place ban kolo race ba botoli race na biso au nom de Jésus. To pamboli nzambe pona bolingo ngo ya kitoko. Alors sije lelo ndenge to lobi eza makamu mibale ezali mawa pasi pe ezali bisengo o tozo benga deliverance. Mais ce que zali mawa nde tokoloba yango poto yoka pona nini za mawa parce que tozo kende tozo tambola mais tozo yeba et pas tozo kende te donc to komi na position oyo to komi bana ba etike et puis etike kaka te mais bana oyo ba bomi bazo bomati lelo mais na pesi bino lelo espoir bonne nouvelle to landa yango sérieusement to propager message oyo esika nyonso mokili même na se ya mabele na se ya mai epai frère congolais sœur bazali faut bo pesa message oyo na ko pesa bino raison oyo nazo loba boye naza ko convaincre bino te nazo flatter bino te mais na ye po na pesa bino parole de Dieu o nzamba pesa ngai au nom de Jésus. Mission na biso lelo ezali
ezali révélation ya promesse ya Congo. Ezali pona promesse. Ndenge Nzambe a prometté ki bana ya Israël na tango ya kala ndenga benga ki Moïse alobaki na promettre bino terre promise. Biso pe lelo tozu promesse ya munene koleka terre promise au nom de Jésus. Koleka oyo mukili mabakoko mona na ndenge na bango balingi biso tozu promesse wana. Me na ndenge ya passé nde tokopesa mawa ngolo banene. Bon, mawa ezali pas ezali po yango nde na misu ya mulili na kozanga koyeba ke bonheur na yoza na pembeni ozo sote yango odouble yango pona nini? Pona haine, jalousie, méchanceté, kokosa makamo mabe koboma ko détruire vie ya baninga bana ya baninga bazana baza bien. Maman a lingité to papa to bandeko balingité bana baninga bazala bien et koti jalousie koboma Congo etondi mabe o bazobenga impudicité et komi anormal yangona na kopesa bino ba exemple sikoyo bonne nouvelle ezali yesu aye na ndaku na ye na Congo pona asukula biso azungisa biso bana ya Nzambe na bolingo ya Nzambe tozonga na Nzambe po Nzambe pe atia biso na promesse oyo ya apesi biso. Amen. Bon, to banda na message. Mais nazo banda na message oyo Nzambe apesi nga mikolo yo. Comme ça na ke na message oyo nazo ki na mois de mars. Amen. Message eza yango au nom de Jésus. La révélation de la promesse. Dieu parle au Congo et au monde. Le Seigneur dit: moi Elie Nzeza, j'ai la promesse. Je me tiens debout par la promesse. Le Seigneur me dit que je ne regarde pas d'autre chose, que je regarde que la promesse qu'il m'a donnée pour son peuple. Pendant la même révélation, tu as la zone à Simon Mouke, avant Nzamba Lobi Nangaï, Ngaï n'a écouté la mapon à promesse. Natala makambu msusu te o ezaya ngai moko personnel me natala kaka oyo ezali promesse oyo Nzambe apesi biso. Nzambe tanga pesa ka promesse apesa yango na bato ebele boye te faut comprendre loko wana nano. Nzambe tanga pesa ka promesse akopona mutu moko oyo apesi promesse ndenge salami na ba Moïse toyebi yango bien lelo bato ebele bazoya bazala makambu bazala na bandenge na bango mais a promesse te. Nzamba koko chayo témoin likambo. Mais apesi promesse te. Nzamba pesa ka promesse na peuple nyonso. Apesi promesse. Mais promesse go kende na forme ya mutu moko ekeyi na forme normale ndenge bandeke batambulaka. Alors, promesse yango lelo to yoka yango. Au nom de Jésus. Siko Nzamba lobi pendant la même révélation, Nzamba lobi nanga lobana batu boye. Lobana batu boye. Na bandeko na yo. Lobana bango boye, ngai soki na telami liboso na bino po nazana promesse. Soki nazalaki na promesse te, na kokaki na telama liboso na bino te. Soki lelo naza kotelama liboso na bino po bondi boyambanga to bosala obolingi, c'est parce que j'ai la promesse. Boyebi bien nazaki musulman 30 ans. Jésus azunga na Arabie Saoudite abendi ngai tina ye na États-Unis. Andimisi nga na ndima ye. Ponini abomba ki promesse wana eya na Elinzeza po Elinzeza a épandre promesse wana e koma valeur e koma ya munene na kati ya peuple congolais ngana yebakite na kanisa ki pété nde yango na Nzamba alobaka na ngai osambela ki yango te okanisa ki yango te me ngai Nzambe na pesa ki yo yango po na pesaka na oyo na lingi na souveraineté na ngai au nom de Jésus na lingi to yamba lilobo yo malamu oyo ezali place délivrance ya Congo lelo eza ko wuta au nom de Jésus. Na continuer Nzambe ayo koloba na ngai tango na yo koloba je vous parle parce que j'ai la promesse. Si je n'avais pas la promesse, je ne devrais pas vous parler. Le Seigneur Dieu dit,
envoyer le message aux gens, à tous les peuples congolais, par email, pour que tous les Congolais soient sauvés. Na répété. Nzamba lobi, tinda ba message, na ba, par le moyen ya ba email, na bato, na ba Congolais, pour na Congolais nyonso abika. Omoni Nzambe a utilisé moyen facile email, parce que email est gratuit, pour na kozwa email.com ou bien rdc@royaumecongo.com. Eza email orozango gratuit. Aliboso otienzeza@gmail.com. Wana eza gratuit. Alors Nzamba utilise moyen facile o ezali batu tozwa message wana. Po ba message lele komi na ba internet congolaise. Il faut kaka moi quelque chose po yepe azana misala ba azana bekipe eza normal quand même. Ozomona. YouTube est facile, YouTube est offert. Donc, je vais vous un message. Si vous avez un continuer à faire. Le Seigneur adresse son message au monde. Le Seigneur dit, celui qui se tient debout et il vous parle de la bonne nouvelle, elle est la parole de Dieu. Na répété na lingala. Nzamba lobi moto yo atelami liboso na bino. Azali koloba na bino kombo na ye Elinzeza. O bozomo na ngana zoloba. Azali liloba ya Nzambe. Nzambe alobi. Et même si le monde refuse de celui que j'ai placé de ma souveraineté, mais Dieu est là. Nzamba lobi. Ce qui moto a refusé oyo ngai na tiena souveraineté na ngai na volonté na ngai mais Nzambe azali esika wana azali na ye Nzambe azalaka wana ce qui toke na Bible en elle était la vie la lumière des hommes ezali na Jean 1 verset 3. Non, Jean 1, verset 4. Verset 4. Donc, Nzamba Zoloba, en elle, à elle ou à Azali Loba. Elle ou à Azali Loba. Nzamba Lobi Souskaka na Jean Wana. Au commencement, était la parole. La parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu qui se fait chair. Bon, yangwana lelo Nzambe alingi biso ba Congolais to comprendre potozo la la pongi. Toza ko yebate, Nzamba sali ndenge nyoso. Me azomo na toza li ko la la pongi. Donc to komi loko la bana ya Israel er Moïse azo kende na wapi, tanga zo kende na ngomba. To Moïse ko ye po pesa bango loi, ba se ba koma ndenge msusu bazo kate. Na yebisa bino, ata so kosambe la Nzambe, me Nzamba lingi foto landa ordre. Il faut te respecter ngo Nzamba lo balanga à chaque fois ceux qui n'a ce message n'a pèse pas mutu pon na yé ko représenter mission ya ba prophète nyo so ndenge Nzamba lo bakike yo za volonté nanga na tindi yo na mabele na tindi yo na mabele pona olongo la batoyo ba koma lokola ba nyama na kati ya zo olongo la bango na bunyama wana mais na volonté ya Yesu kaka nde ekokokisama. Pese bandiko kokisama. Na oyo bazo ndima liloboyo. Siko yo Nzamba lobi. Oyo ako refize ye. Nga yi Nzambe nazali na ye. Paske ye wana zali loba. Quand Jésus parle, Elinzeza parle. Azali loba ya Yesu. Epa yi Yesu aza ngana zali. Epa yi ngana zali Yesu aza wana. Siko yo, to comprendre yango. Jésus lobi. Na ko répondre ye oya refuser li lobananga na ko répondre ye ndenga na réponda ki na tangu ya Moïse ndenga na réponda ki par Moïse donc na ko répondre oyo bazo refuser li lobananga na ko répondre bango ndenga na réponda ki na Moïse par la famille de David posiko yo famille ya David nde Yesu aye na famille ya David pona akokisa li loba ya Nzambe. Et paye afin d'ici Elinzeza na royauté ya David au nom de Jésus. Merci Mingi. To sikoyo me promesse ango eza nini
sikonde toyoka promesse wana ndenge nzambe azolo bana biso donc eze sengo mingi lelo po toyoka yesu na biso oyazana kati na biso oyazana bolingo toyoka promesse wana avana kende na promesse wana na kupesa mwa présentation le sunenge nzamba azolo bana biso tango eleki ba 2-3 ans seigneur abimela kinga na zalaki na ye le père azalaki jesus azalaki nga na zalaki wana par la puissance de saint esprit seigneur apesa kinga epe alubi epe ona pesi yo pona o détrôner congo na libulu contre le pouvoir de l'instabilité c'est na loba yango l'air nyonso mais c'est na moni ndenge yesu alongoli congo na libulu mikolo yo a révélation eza malamu oyebi mikolo nzamba oto yebisanga alubi congo eza mwana muke congo eza mwana muke l'air jésus azolongola bimisa congo na libulu nazomona libulu jésus azobimisa mwana ya ba 7 ans boye 8 ans azobimisa mwana wana na libulu mais c'était ezaki na 2015 je pense mais lelo nzamba azoloba na ngai congo eza mwana muke donc tu vois donc tokomona ke tokoka nini tout ce qui se passe mais toza lokola mwana muke bon mwana muke pe eza pe na sens ya mabete mwana muke ekokozala na sens ya mitema nzamba azozwa congo mwana muke bebe na ye po bebe ne wana nzamba ye po atombola ye au nom de jésus ozomona alors siko nde yango wana na na pesi mwa introduction oyo lisusu po to comprendre ba révélation nzamba azolobela nga depuis kala soki botali yango bozolanda yango bozomona ke nazochange te nazakaka na même routine na répétaka même message même émission ozomona et puis likambo ya emmanuel lelo tokoyoka yango valeur ya emmanuel ese toyoki yango déjà eli loba emmanuel azalaka saint-esprit le saint-esprit est le souffle par la parole de dieu le saint-esprit est le souffle par la parole de dieu il est l'esprit par la parole de dieu wana eza dénomination ya emmanuel emmanuel azali esprit mais siko nzambe asali oyo babengaka nzambe na bomoi pe na nzoto nzambe na bomoi pe na nzoto nzambe sikoyo akiti na nzoto oyo asalaki na souveraineté na ye nzoto wana ekomi liloba parce que jésus alobaki ngai fo nazonga mpo nazonga ye aya koremplace nga soki ngai nakye te ye akoya te ye azali consolateur tala nayebisa bino mo consolateur ezali moto oyo ozomona boye mo consolateur akokonsola yo kaka na telefone te akokonsola yo na baimage te mais mo consolateur ezali mo physique e spirituel mpo omona ye ye akoya kokombola ndako na yo akosaliso akomema yo akozala na yo nde yango nomoni jésus abimelaka bato nta mosu moto azaki malade alinga kufa jésus abimeli ye boye amoni jésus c'est ça na consolation consolateur azalaka te kaka na mosika mais consolateur azalaka oyo azali pembeni na yo oyo azali kosukola yo mai ya misu oyo azali kokonsole yo aza kotya yo alaise nzambe atindinga mpo congo ezala na solution na likao to congolais azala na solution nalobi yango bien congolais nyonso loba yo moko olingi na yo te lola eza na porte eza kofungwama mais bato mingi mpe bakolinga na bango lola yango te ozomona donc na nzambe atindi ngai mpo na solution mpo na koretrouve congo na place nango na le géant de la vie nalobi bien géant soki tozalaki bato toyokelaka nzambe na bakoko na biso états-unis ningai ezala na afrika ningai ezala awa na états-unis mpe angai naza siko te donc nazoyebisa bino solo donc ozomona donc nzambe atindi ngai nazosalaki vanta te mais nazoloba oyo nzambe alobi na nga mpo bokoki ko transmettre yango de notre manière ozomona mais nazoloba oyo nzambe azoloba na nga nde yango mpe ngai nazoloba na bino oyo yesu alobaka na mokili yango wana mpe papa alobaki na ye abakisaki te alongolaki te afabrikaki te asalaki bafaux commentaire te jésus parlait ce que le père lui parlait moi aujourd'hui ce que je parle ce que le seigneur jésus christ me parle je demeure en lui il demeure en moi il n'y a qu'un seul chemin et seul chemin et
une seule lumière. Donc, le chemin s'appelle Jésus-Christ. La lumière s'appelle Jésus-Christ. Ngai naza manzaka na ye, naza linu na ye, na ye na mukilo pona wuti na Yesu. Amen. Sikoyo, toko expliquer na révélation au tozoki na mois de mars, total andenge nzamba zo mema biso. Amen. En date du 21 mars 2007 vers 0h35, le Seigneur a dit soki bato ba komi wana ba kozwa kimia na bonheur. Esika wana ezali esika bolingo ya Nzambe ezali. Alléluia. Na kati ya révélation na moni pigeon ya colombe azali Saint-Esprit a ya Nzambe aye kotela ma epai nga na zalaki. Donc le Saint-Esprit en esprit et le Saint-Esprit en chair otozo benga configuration. Ozomona, Nzamba zui esprit, azui nzoto ya moto, asangisi yango, ekomi konfigire, ekomi moko. Donc, Emmanuel akomi na moto, akomi moto, az esprit, voilà. Révélation mwana woto kozwa mikolo yo, Nzamba lobi na ngai. Vous êtes la lumière spirituelle et la lumière physique. Soki moto, aye pembeni na ngai. Ako sentir que naza esprit akomona ke oyo azolo bana ndenga ya muta normal te Nzambe asala ki na Jérémie koleka mutu Jérémie asala ki lisusu mutu te Nzambe travaille ki na ye makasi tro nazo pesa révélation sikoyo awa Nzambe lobi na moni colombe tela miwana colombe tengwa ye bolanda malamu. Alléluia, alléluia. Bolanda malamu. Kolomba telami. Sikoyo ba pigeon ya mukili ba yewu. Na sewana epa na telamaki. Ba pigeon ba bandi kolia. Ba bando sepela. Omonika ba pigeon nenga bazala ba komi ko simba na boye. Ba pigeon bazo sepela. Kolomba telami wana. Aze epa inga na zali. Après, na yo komona. Ba kolombo wana ba no ba pigeon wana ba tondi joie ba tondi na bisengo na sima na yo komona croix ya montre etelami liboso na nga wana na zuta la croix penza bo me o ezali croix me croix ngi ezali susu montre ozomona siko croix wana ezola kisa tangu ya Jésus ekokisami tangu ya Yesu Masia ekokisami na Kongo. Sikoyo, ndena yoki Seigneur Jésus-Christ alobi. Yo Eli, ozali na promesse ya molimo santo, Saint-Esprit, ya Nzambe, pe ozali na promesse ya pardon. Nzambe apesinga ba promesse mibale. Promesse ya Saint-Esprit, na promesse ya pardon. Promesse ya pardon ezali Jésus-Christ. Jésus-Christ a yé po Nzambe limbisa biso. Na mona ki Seigneur a pesé Congo. Bolamu na mabe. Bolamu eza na elo kote. Mabe ememi pesanteur na kote gauche. Mabe eleka ki kilo mingi. Pesanteur wana ezala ki or. Mais Seigneur azolo balangai na moni mabe na bango me na limbisi bango na ye na bango na zala na bango na longola ba ruine na bango yango na ayena elinzeza ezali ngai te na se présenter encore ezali elinzeza te ezali Jésus-Christ de Nazareth oyo ayé kotele melangai oyo ayé ko sala musala na ye ezali ngai te nazakaka elamba oyo ye alati. Pour aloba kinanga yo zali direction oyo ngana tie musika na désert ponga inzambe na lekela na tong na sala musala nanga na lona elanga nangai nde omoni na esika wana nzambe apesinga promesse ya Saint-Esprit. Promesse ya Saint-Esprit ezali po Saint-Esprit akota na Congo asala musala nae na ba congolais nyoso oyo bayambi Yesu
po nzambe ako kisa musala na ye. Oyo akondima liloba, oyo azana presence ya Saint-Esprit. Sikoyo, sekre nango yangoyo. Sekre nango yangoyo. Avana kontinena, sekre nango yangoyo. Liloba oyo, sokito yambi yango. Paske, Kongole, na kati ya Kongo, na libanda ya Kongo, Satan a envoûté ba Kongole. Satan a envoûté ma belete. Envoûté mitema ya bato. Ma belle Satan koki ko envoûté yango te. To yebi yango. Satan koko tia ba diable na ye na ma belle batambola. Mais ma belle zakaka na forme na onde nzamba sala. Ndenge moyo ezali. Muta koki ko envoûté moyo ya Satan. Eza ba créature on nzamba sala na forme msusu. Mais Satan koki ko envoûté mutu. Facile. Pour mutaza na raisonnement, pour mutaza na conscience, ya malamu pena ya mabe. Siko yo, secret nango yango yo. Na ebisabino, promesse wene ye, secret nango yango yo. Soki toke na liloba nzambe na kati ya Bible, toko mona ke, nzambe alobi na tangu ya suka, esprit na ye eko koma na kati ya batu, mukile eko change, bamboka eko zalasuna bitumbate. Yangwana nzamba so bandango na Kongo, parce que Congo est allé noyau, il y a mukili à cause de David. Parce que Jésus-Christ a yekaka na royaume ya David wana. Ndenge Nzambe a prometté que David royauté na ye ezali éternel. Jésus-Christ le Messie a yé na nzela ya David. Donc combo ya David oyo ezali donc ezali maya source, ezali bénédiction. Yesu a yé na bénédiction wana. Sikoyo, yangwana bandeko na ngai na Yesu, na zopesa bino secret, oyo po Kongo ezala na deliverance, ezali po na likambo ya politiki te, ezali pe po na likambo misusu te, oyo batu ndenge baza ko kanisela. Me ezali pa la volonté de Dieu selon son plan na kati na biso. Na zongi si mama muke, po to mona ndenge plan nzambe ezali. Na zoki revelation moko Jesus la kisinga, nazo kene na Congo, tango na komi na Congo, na komi na temple, Congo komi temple. Mais nazo mona na kati ya temple wana, ba musicien ba tie salité, biloko na bango salité baza ko yemba. Na sepela kite na regrette ki makasi. Na kote na kati ya temple, na batu baza penete, batu baza libanda bazo zelanga ye. Mais batu bazo zelanga, batu wana nyoso. Ba lembi na bipona nina ye na reta. Tala batu ba fandi ba zo zelanga na zo ya kakate. Siko na ko explique pourquoi na lobi na ye reta. Na ye reta, na koma ki reta na Congo. Pourquoi? Po ba Congole il faut bandima ordre ya nzambe. Soki ba Congole, bondimi ordre ya nzambe te. Congo ekwa avanse te. Nzambe awozo msabise pato uti. Congo est quoi avancé te na lobiang ou bien. Ndenge est salamaki na tango ya Moïse. Congo est quoi avancé na bana. Oyo bako ya, oyo bano tozo bota. Congo est quoi avancé na bango. Même chose ndenge nzambe a sali na tango ya Moïse. Oyo ba wuta ki, ba bima ki po na promesse. Ba tikala ki komo na promesse sonate. Nzambe sili sa ki bango na nzela. Ndenga wuto loba. Oyo ako refuse liloba, nzambe ako agir, ndenge agiseki na tango wa Moïse. Siko yo na bagisi susu, lika moko nzamba yebisa nganano na lobi angote, nzambe loba na ngayi. Nako sala yo exceptionnel, boyo kabia exceptionnel, ndenge na sala ki na Moïse na mukilo yo. Alobi ngayi na kobanda ko loba na yo, yo okobanda ko loba na monde. Alobi si le Congo parle, c'est le Congo qui parle dans le monde. Boye ba epai nini nzamba zo mema Congo. Ozo mona, siko sekrango ezali yango, na komi na Congo, na temple, na muni batu ba azala ki penza depurvi, bazo zela baza fatige. Tango na komi wana, directement forme ya batu change, ba demo bazo bima. Bola na ba video ya prophète Élisée oyo, awuto lo bananga, mikolo ezana YouTube wana, bola na yango, Bolanda o na sololi na prophète Élisée. Boko mona biloko neni prophète Élisée alobaki. Mais nzambe deja sala kisanga biloko na bien avant.
ba démon ba tu bazo koya ba démon mi se bat ba démon na bisabino tango na tourner na côté droite na kokuta Seigneur Jésus-Christ ba yambi ye na masa ko saganate afanda azol ba avec calme bazo saisir avec paix kimia azoloba na yoki Yesu alobi lokola nazali na bino nanu bosukuli bilamba na bino te et pourtant Jésus alobi ki je reviendrai reconstruire la tente de David avec ses ruines nako zonga po na bongisa na zongisa ndaku ya royaume ya David na basalite nango nako reparer yango nako reconstruire yango na Yesu tozana ye na Congo par Emmanuel au nom de Jésus tozana ye na Emmanuel au nom de Jésus yango na ngina loba ke ba congolais ba Satan en voûte Congo na ndenga osakana te ba congolais presque 90% bazali obsédé na démon na Satan Satan zo contrôler bango yango na enza mingi yango na jalousie motema mabe ba koko linga yote yosoko yena vérité ba linga yote yango na bazako orke biloko wana démoniaque wana akangi délivrance ya Congo c'est ça le secret pour ya koti na kati ya batu à côté même na ba serviteur de Dieu à kangi délivrance ya Congo pour à côté na kati ya batu sikoyo Saint-Esprit ayé pour na à côté na kati pe ya batu pour batu wana bazala délivré pe pardon ayé pour nzambe alimbisa biso pour to sa direction ya lola pour to sali sa mukili mukili yo et comment na lola par le Congo RDC, Israël et Jésus, au nom puissant de Jésus. C'est ça le secret. Ce qu'on a continué, ndenge Yesu aloba azo azako loba na biso. Ndenge Jésus azo loba na biso. Nde na yoki Seigneur Jésus-Christ alobi, yo eli ozali na promesse ya Molimo Santo oyo azali Saint-Esprit ya Nzambe, ya liloba Nzambe. Pe na promesse ya pardon. Na yango omoni okokisa mina yo po na yango na ba promesse wana mibale okokisa mina yo soki nzambe alobi na elinzeza okokisa mina yo po na promesse ya Saint Esprit na pardon eza biloko mibale eloko nyonso tuto kozwa au nom de Jésus eloko nyonso na mukili oyo tokozwa. Soki bolingi vie ya mabele toko zwa. Au nom de Jésus. Donc biloko mi bale wana ezali porte ya mabele na porte ya likolo. Cherchez le royaume de Dieu d'abord. Le Père connaît vos désirs, vos besoins, il te les donnerait. Cherchez le royaume de Dieu. Le royaume de Dieu ezana bilembo nzamba yele libiso na Saint-Esprit pena pardon ya Yesu. Soki ozui yango te, oko kende na lola te. Pena mabele oyo, oko perdre, au nom de Jésus. Koyo, Saint-Esprit alobi na ngaye. Jésus azali oyo biso toko linga mingi. Tala ndenge Yesu ati yo na bulingo ya Nzambe. Intermédiaire Yesu asali entre le Père na biso na mukili na ye. Ezali po lingi biso. Yangona Emmanuel alobi. Yesu azali oyo tokolinga mingi. Jésus azali oyo biso foto linga mingi. Tala ndenge Yesu atie yo na bulingo ya Nzambe. Ndenge Yesu ati Congo na bulingo ya Nzambe. Au nom de Jésus, merci Seigneur. Nzambe alobi, il faut okoma wana pona o vivre ndenge makambo ezali. Il faut okoma wana wapi, okoma sika promesse ezali, esika Saint-Esprit ezali, Emmanuel, esika pardon ezali, pona o vivre ndenge makambo ezali, ndenge promesse ezali, au nom de Jésus. Nzambe alobi, la parole est une voix de la lumière, liloba ezali nzela ya mwinda. Amen. Pe Seigneur alobi lisusu, Saint-Esprit oyo aboti yo,
azali nzambe pe azali na likolo ya likambo nyonso na mokili. Seigneur azolo balangai Saint-Esprit oya boti yo Eli azali nzambe pe azali na likolo ya likambo nyonso na mokili. Amen. Na pamboli yo nzambe, na souveraineté na yo, na bolingo na yo ya munene. O yambi ngai, o bengi ngai na souveraineté na yo, pona mboka na yo Congo, Afrique, Israël, au nom de Jésus, na pamboli yo Yesu. Nde sikoyo tokoti na révélation mususu. Le Seigneur m'a dit, o ezaki na le 22, o na wuto lo bezaki na le 21. Na le 22, nzamba lobi na ngai, le Seigneur m'a dit, toi Eli, tu es mon cœur. Moi je dis, je suis le cœur de Dieu. Donc nzambe a proclamé ngai, nazali motema na ye. Donc ezali nzela o David azalaki, même chemin o nga na ye na bokonzi ya David. Bolingo oyo nzamba peseki na David, bolingo ne continue eye ti na Eli, eye na ba successeur. Oyo ba ye na nzela ya David bolingona e continue yango na nzamba lobi naza motema na ye au nom de Jésus. Et puis nzamba lobi là où Dieu est positionné, c'est par là que l'amour de Dieu est placé. Nzamba lobi esika nzambe a se positionné azali esika bolingo na ye ezali. Donc place bolingo ya nzambe ezali nde esika nzambe azalaka. Bolingo ya nzambe ezali wapi? Bolingo ya nzambe ezali epai esprit na ye, Saint-Esprit eye, na epai pardon ya mwana na ye, Yesu, ekomi. Nde eplesi bolingo ya nzambe ezali. Siko bolingo ya nzambe, biloko na mibale, promesi ya Saint-Esprit, na promesi ya bolingo, oyo nzambe kautise na kati na ngai. Nde esika pe nzambe, alandi promesi na ye, alandi liloba na ye, epayi bolingo ya nzambe, efandi, aleluya, merci mingi, merci mingi, merci Seigneur, merci mingi. Sikoyo, na zongi lisusu mwa muke, tokende, totala ba verse nzamba yo pesa ngai, to comprendre yango, oya comprendre te, abenga biso, ba numero na nga boyebi yango, soki nazo kende kaka na Congo te parce que nzambe alingi congolais a comprendre message ayamba yangu tozala na direction moko ya Emmanuel oyo Jésus-Christ azana kati na biso alobi je reviendrai pour restaurer la tente de David avec ses ruines. Vous vous rappelez que nazo ka révélation eleki 2 ans 3 ans oyo nzambe apesi biso nyoso na balupangu na biso ezalaki nyoso ndenge moko biso tu bapa ya bazakite apesi biso bapa otolongola basalite tozolongola basalite ezalaki facile pour tozaki na pao pao wana eza Saint-Esprit eza facile soko za na molimo santo pona obika pona bamisusu bazo benga nga neti ndeko moko otobenga nga mikolo mikolo na lobi mikolo kalate mikolo yo pa meme in semaine ayebi singa alobi na ngai ke tango nga na yambi yo eloko ya liboso na sana vina na tiki cigarette na tiki masanga na tiki biloko nyonso oyo naza kosala tango na yambi yo nga na preshe yango te nalobi na eloko te me nasambelaki mpona ye kaka ozomona. Donc Saint-Esprit akoti na kati na ye ye moko abandi kochange yango na nayebisaki bino la fois passé Israel nzambe azosala na Israel. Israël na moni abandi ko se déchaîner lokola mutu bacheki na prison yemo ko abandi ko se déchaîner alobi tikana se déchaîner contre le pouvoir de l'instabilité contre ba passe contre kokufa contre makamboyo yemo ko za ko se déchaîner pamba te molimo santo ya nzambe eye ko kota na Congo na Israël. Israël ebunga ki Israël ebandi ko se repentir ebandi ko se réformer ebandi ko se restaurer. Nzamba lobi Israël ekotonga mana ndenge ya kosakana te. Nzamba pesanga message tango présent américain wuto passé na présence na ye na ba élection na ye za volonté nzambe oyebi ke nzamba lobi na nga nazala message ko pesa na présent américain oya wuto passé na ba élection yo nana tuni message nini tozela message wana tozela message nzamba yo loba yebisa ye la famille de Juda est au-dessus de toutes les autorités dans le monde.
pendant que Dieu a déclaré le Congo RDC et la famille Juda par le royaume de David. Tolobi yango bolanda ba vidéo ezali kuna pour na tankaka. Sikoyo Nzambe ayoko pesa biso verset moko alobi na ngana tanga Jean Natanga Jean 1 verset 3 na verset 10 nde yango na nazui liloba Nzambe oyeza buku Bible oyo biso nyoso to ba chrétien to se référera nango comme notre référence nde yango na lingi na yeba eloko nini Nzambe alobi na ngai dernièrement Nzambe apesa nga verset Ezali na kati ya Bible na Genèse 12 verset 3. Nzambe atangisa kingai verset oyo Nzambe alobaki na Abraham. Batoyo bakopambola yo ngai Nzambe na kopambola bango. Oyo bakomodir yo ngai na komodir bango ndenga uto lobananga. Oyo bakorefuse yo ngai Nzambe na korepondre bango. Umoni parce que wana zali liloba ya Nzambe, korefuse liloba Nzambe te. Et puis Nzamba lobi ba nation nyonso na mokili mobimba soit ba famille nyonso ba zuma pamboli pona yo Nzamba pesinga benediction ya verset wana pourquoi parce que benediction wana ekendeki na mindele na ba occidento ekendeki kuna Nzamba longoli yango a transféré yango na Afrique Afrique egozala le champion du monde par Congo RDC le royaume Congo oh. Nouvelle ya kitoko lisusu. Nzambe pona zo repetango parce que photo yeba epa itozali. Nzamba lobi le Congo ce n'est pas un gouvernement ou bien un royaume ndenge balobaka wana, mais le Congo c'est un royaume royal ya Congo. Royaume royal ya Nzambe pardon. Nzamba lobi zali royaume royal ya Nzambe. Tokotanga sikoyo na Jean 1, verset 3, na verset 10. Au nom de Jésus. Verset 3, lobby. Par elle, Dieu a fait toutes choses et il n'a rien fait sans elle. N'a répété. Par elle, Dieu a fait toutes choses. Et il n'a rien fait sans elle. Na ye, na liloba wana, na liloba. Nzambe a sali likambu nyonso. Na liloba, Nzambe a salaki likambu nyonso. Na liloba wana. Tola ndango malamu. Ezana eloko mokote oyo esalemana mukili. Sali loba. Alléluia. Alléluia. Toza ko comprendre parole te. Tozo ye bandenge Nzambe zoloba na munoko na ya Bible te. Toza ko comprendre ngote. Tokomona kaka lilobe lobi. Mais toza ko comprendre grandeur ya liloba te. La parole elle souffle par la parole de Dieu. Tango Nzambe azoloba souffle wana ndeza liloba. Souffle wana eza respiration ya Nzambe na kati na ye. Respiration wana ekendeke esala makambo o liloba. Lelo liloba ekomi mutu. La parole qui devient chair, qui devient Dieu. Nzambe na bomoi pe na nzoto. Alléluia. Yango Nzambe tangi singa tangu na tangi yango na sutuki na ningani. Na lubi Nzambe. Olingi zelanon toko totanga 10 totanga verset 10 verset 10 elobi 10 elobi au nom de Jésus la parole était dans le monde et Dieu a fait le monde par elle mais le monde ne l'a pas reconnu wa na etango na tangi 10 na lobi Nzambe donc ngai na zala liloba na yo yo salaki yo sali musala na yo a travers lilobo yo tindi lisusu lilobo yo tindi olobi ke bazo reconnaître yango te tika na bisabino ndenge Nzambe alobalanga leo nyoso
mwana oyo bozomona elinzeza epa ya botemi ne pa ya koli ne sikazali bazo yeba yete mukili mobimba bazo yeba yete ngolo benga benzamba lo balanga dikamboyo qu'est-ce que ça veut dire mukili mobimba bazo yeba yete elingi koloba nini Nazo ki révélation yande kona biso moko to sambela na ye na oloba akombote ya bando loba na biso na ba membre bozo mona prophète liwana biso nyoso na mokili bobimba to wite pa ina ye alo bipe mokili pe ba ye biete tango na tala galo boko nanga nazo mona nzamba zo tumba ba sang na ye azo tumba ba sang omoni lumière ya munene bimina loboko ke tina likolo pa nzamba zali na bi qu'est-ce qui se passe eza mozindo tro Nzamba lobaki na ngai. Yo na likolo botami, ozalaki mundele. Oye na mabele oye mwindo, obotami mwindo. Kabi. Yangono mwina lobaka na ngai ke. Ndenge na sali yo ndenge na sali bato ya mukili ote. Ozali exceptionnel na bato ya mukili. Na comprendre ki yangono na yo ko comprendre na après, po ayo lobalanga na sala même Jean-Baptiste. Siko tango na yo ko tanga verset 10. Kena yaki na mukili oyo nzamba sala ki pona nga. Oya sala ki atraver li loba na ye, pardon. Ben mukili ango so reconnaître nga yite. Na bandi siko ko comprendre. Na yuko zonga siko yunga lovi. Ya wana nzambe aloba kake atele mepa ina nga. Nazanda kuna ye, naza kiti na ye, naza li mukili na ye, naza bulingo na ye. Na yuko comprendre yango, ya wana aloba yike to partage yango. Po batu basa la susu na pongite. To yu ba direksyo oyo nzambe apesi. To lo ba likambo nanu ya. Avana tanga ba verse msusu. To lo ba nanu likambo. Zela nanu. Tika to kontine na oyo. Omoni apre na koti na muzindo. Na bisika tika. Na sala kaka kiriozite. Ya kotanga. Verse 11. Na. Atangi singa 10. 3 na 10. Na tanga verse 10, non, 11, 12, na 14, ti 15. Men, tan on a tangi o elandi, na yoko koma na 14, to tanga 14. La parole est devenue un homme. Et il a habité parmi nous. Nous avons vu sa gloire. Cette gloire, il la reçoit du Père. C'est la gloire du Fils unique, plein d'amour et de vérité. En tout cas, Bible Oyo, Natala titre, parole de vie. Oh, Oyo expliqué Yango, Ndege Mogotena ba Louis Segond, il a expliqué très bien. Très, très bien. Oh, Jesus. Oh, oh, ils ont allé là-bas qui toko expliquant au bien, na lobi bien. Monsieur s'expliquant au boité. La parole est devenue un homme total au bien. L'loba est comme mutu yango na nzamba uto loba kuna ke wana za l'loba ya nzambe. La parole est devenue un homme et il a habité parmi nous. Nous avons vu sa gloire, cette gloire Il la reçoit du Père. C'est la gloire du Fils unique, plein d'amour et de vérité. Et ça, la gloire à Jésus. Donc, l'Ilobaone est la gloire du Fils unique du Père. Alléluia. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez La gloire de la parole, nanu avez un peu de temps. Vous avez un peu de Tokeyi na Esaïe 11. Esaïe 11 azoloba. Na verset 10. Tozo tanga yango. Verset 10 elobi. Ce jour-là, le fils de Jessé sera comme un signal dressé pour le peuple de la terre. Ils viendront lui demander conseil et la gloire de Dieu brillera là où il habitera. Donc, ce jour-là, na mukolo wana, le fils de Jessé, mwana wa wuti na Jessé, azali famille David, sera comme un signal dressé, a ozala signal na mukili, ye munene, batu bako ya, ko senga ye conseil, mukili mobimba,
bakoyako senga ye conseil et la gloire de Dieu brillera là où il habitera. Gloire ya Nzambe eko briller et sika ye azali au nom de Jésus. Oyo nano eko kisamite. Nzamba lobi na tindi yo comme réponse na mukili par Esaïe 11 oyo nazo tanga oyo au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Na tindi yo comme réponse na ngai na mukilo yo par Esaïe 11 oyo. Nano emoni samité. Donc la parole devient un homme. Oyo na azo solola na bino. Bos tu na penzambe. Soko lingo tu na biso question. Toza na ba membre ya royaume o to sambela na bango. Bango ba yebi ngai. Bo tu na ta bango. Bo tu na pengai moko soki bo suita. Réponse ko sala ndenge moko ndenge nzamba lobi. Bo fukama, bo tu na nzambe, déjà tous ala ba témoignage belé, bo kota nanani, tous ala ba témoignage belé. Apôtre Paul a lobi, si deux personnes te témoignent, eza munene na miso nzambe, au nom de Jésus. Si koyo, tokeyi na Esaïe 45, verset 14. Avana loba, likambuya Esaïe. Avana loba, likambuya Esaïe. Na koyebi sabino, pourquoi nzambe, ba verso nazo tangila bino, eza nzamba pesingango, nzamba tangila ngango deja. Nazo tanga verse o na yebite, men nzamba pesingayi na, eza la vina nga na kati na ngayi. Eza promesse o nzamba pesimso. Bon, ce qui tokeyi na verse 14, tokomo na verse 14, ezo loba awa, verse 14 a lobi, na zuye, Nzamba loba ki nangaye. Nazala ki koloba na yo par Esaïe 41. Pe nzamba loba ka nangaye un jour. Soki batuba nge ba ye ba roi ya mukili. O nzamba poni. Batanga Esaïe 41. Nzambe atengi sa kanga lèr nyo so Esaïe 41. Après nzamba lobi nangaye. Na tange la ka yo 41 Esaïe. Me siko yo na bandi ko tange la yo Esaïe 45 fortement au nom de Jésus. Na bandiko solola na yo na Esaïe 45 fortement mais toza na tanga kotanga onyo so tete pona expliquer mais na kotanga verset 14 oyo nzamba lobi poto mona liloba wana akozala ndenge nini. La Bible déclare au nom de Jésus, voici ce que le Seigneur a dit, voici ce que le Seigneur dit: Israël, les résultats du travail des Égyptiens, l'argent des commerçants éthiopiens, les gens de Séba, ces géants, tout cela passera chez toi et sera pour toi. Ces peuples te suivront, attachés avec des chaînes. Ils se mettront à genoux devant toi. Et devant toi, ils s'affirmeront avec force. Dieu est seulement chez toi. Il n'y en a pas d'autre. Amen. Batouana. Verset on a un coquissamité. Na l'air ouan nzamba zolo ba pona ba égyptien, ba éthiopien. Eza le lolo kola ba américain, ba européen, ba tuandenge wana. Ba tuwana ba ko yiya ko fukama devant Elinzeza, au Congo. Ba ko prosterne, ba ko lo ba ke nzambe wana azali na yo kaka. Azali nzambe mususute kaka ye wana o azale pa ina yo. Au nom de Jésus. Nde yangwana tosali présentation yaba verset oyo nzambe apesi ngai pona partager yango ensemble na bino. Donc naza susu na tamingite po topemela wana. En tout cas merci mingi na kombo na Yesu. Bolanda ba révélation oyo bo pesa yango na mutu nyonso même na ba village pona ba demo ba longwa na ba nzoto na biso par la puissance de Saint-Esprit. Pour na Congo ezala libéré, il faut Congo ezala libération, faut batu bazala libéré d'abord. Il faut peuple ya Nzambe ezala libéré nde Congo pe ezui libération. Ba manœuvre oh tout au sali eza eloko te. Oyo akolongola liloba elinze za zoloba azate. Je répète ça tout le temps. Oyo akolongola ngo azate. Liloba c'est lui-même Dieu au nom de Jésus. Na kombo na Yesu to pamboli nzambe
to pamboli Yesu aye na Congo, to pamboli Emmanuel aye na Congo, aye na pardon ya Yesu, po Yesu azale sika moko na Emmanuel, azale sika moko na Molimo Santo na ye, ya kokisaka na ye, tangu nzambazo sala mokili, tangu Saint-Esprit, azo kende likolo ya mabele, mokile zala ki sombre, mabele zala ki sombre mulili, Saint-Esprit azala ki wana, ake likolo ya mai, Nzamba sali commandement Saint-Esprit bandi ko sala elingolo banini mai wana ezali vie ezali vie Jésus a lobi c'est la vie qui c'est l'esprit qui vivifie la chair ne sert à rien les paroles que je vous ai parlé donnent l'esprit et la vie c'est les eaux Nzamba zali mbula aza mai ebisabino Nzambe azana ba pouvoir sept na sept pouvoir pouvoir moko moko ezali na quatre couronnes pouvoir moko moko ezali na quatre couronnes nzamba zuka ka couronne moko albina pesa bino secret ya couronne na ngai moko la grandeur de Dieu 1 Dieu est la pluie 2 Dieu nous parle par la pluie et Dieu nous aime par la pluie 4 une couronne de Dieu parmi les sept pouvoirs Azana pouvoir moko moko ezana quatre couronnes. Alors yango no monike il faut to landa liloba malobeze bele o biso photo yoka lelo na ba télécommunication internet na ba email po Saint-Esprit akota po obika nzamba lobi congolais nyoso bika po congolais ala délivrer délivrance biso to zala ki koluka to traverser ba frontière et kokisa mina nuté au nom de Jésus. Na kombo na Yesu na tiki bino to lobi a Azamwa na moto te bo akosangai abangwani pete bo awangata nzambe ya lutasa.